Karine Mokonzi avandawa. Avandawa. Karine Mokonzi asala nini? Journaliste. Journaliste ya nini? Karine Mokonzi azalo kwa matitso bafuzoli ata usopi mai pe botati. Na ibi Karine Mokonzi kiritigo na la samba. O kiritigo na samba na beta tu na la samba. Na beta tu na la samba ka nenza la ra fâché pe pa faire ngama. Kiritigo oya ba fazer. Oh, kiritigo mo kiri sans kalba. Kiritigo pezali. Yesko azaki kuna. Yebesko azaki kuna. Aye kuta oye bisangutu aye benga bishumso yo benga sune mission voilà base journaliste ko to base journaliste boya zaki journaliste boya journaliste on peut to yeba te so bozo tanga on peut so to bosa nini mami le bo na recruter avant journaliste bon ezapeka mboka na biso eza na opeka ka na ba laisser aller mo boye oyo mutu azuika ta téléphone na ye abandi lobi azui mupende na ya che boye po fo la te lamba. Voilà, bonjour et bonsoir très chers amis fidèles internet, vous qui nous suivez partout dans le monde entier sur la www.com Tokos Mondial, ça s'appelle TV, c'est la votre humble serviteur, toujours très proche au service, bino kakande Zarasi, actualité, soit information, on aura toujours pour nous informer bino. Merci à tous ceux qui nous soutiennent d'ici d'ailleurs, partout dans le monde entier. Aris Kaza des classes mondiales et mondialistes, Cheikh Marginal, Mobutu l'homme à la puissance par la présence. Merci beaucoup Eminda, la fille des promesses Nakati à Brésil, c'est là-bas à Célestine. C'est-à-dire Babi Paris na Maboko, bientôt là, soirée 2019, on a tombé en haut. Deuxième édition, il y a C. Valaté, le 16 février, il y a 2019, ça va in Damabi. Chers mes fidèles téléspectateurs, vous qui nous suivez partout dans le monde entier, nous avons vraiment dans ma soleil, vraiment moi ébélé par rapport à quoi d'accord Aman, il y a Marambo et Komeli au Lelo. Mais bon, on a un ex-danseuse dans les mots Bina moi Kala. Donc, moi, Yolande Torbé, dans les vraiment mon soleil belé. Ata déjà Pembe Nanga. Bonjour Yolande. Oui, bonjour des grands journalistes. Bonne santé. Oui, santé bien. Bien. Par rapport à Pembe, tu as une émission à moi, ils ont ah non, bis tu as invité, attends, non, transpiration, c'est normal. Voilà, merci beaucoup Yolande, on vraiment. Dans l'émission, on en parle à l'élève, ma photo lobela par rapport à Marambo Zoleka. Yolande, ce qu'on rappelait bateau, année où il y a eu au Kota quartier la tendance, au Banda Robin and Kokota quartier latin, Kobanda Kobina. Bon, Wana, ils déjà historique en déjà, c'est déjà passé. Et puis, j'ai fait 11 ans dans le groupe quartier latin. C'est fini. Ah oui. Kokota no ezarandeni na quartier latin. Ya ozara na parler mo boto et tester to bango mo pena ba erozo. Te non, ezaki il faut na prochain qui na groupe quartier latin tango bakiro sala nini album ya Efakata Natalinga bia non na j'aime Sandra Lina Patience Bembo et ya na biso zaki wana ancien Milan na bi ate de chouchou aussi na bi te il faut na kinepe kobina quartier latin alors tant on a kinaki na bita Porte na quartier latin na utana kina vi na Diesiku et puis vi na ngai papa na biso akala nani Sentinelle papa Kabongo na utana papa Kabongo papa vi Diesiku habité non faut que na cyber to bengi président Kofi Olomide mon ex-président et après bandio solo là était non azapembe oui azapembe azandeni azapenda taille président au sepelana et ok ça va bon pesanga na solo na temps ba pesanga na bonjour président yona na joto benga président donc c'est au quotidien mouvement donc ko tana quartier latin ezaki yango. Voilà, merci beaucoup na za kebato ba comprendre na minisi oyo Cheikh Marginal Mobutu. Voilà sikoyo na lo baboy. Batani il y a des difficultés au vivant dans le quartier latin. Batani pour te dire que nous sommes en tout. Batani a récité ça la tempête il y a difficultés ça là. Batani il y a difficultés ça là ko tenir. Tant difficulté par rapport il y a faut expliquer bien tant difficulté parce que Kofi Olomide abandon foutant président mon ex président Kofi Olomide abandon foutant paiement là. Bon
bongo et comme que non ezaki moi temps mot difficile ezaki na bungisa ba temps na comme chef ten parce que na trois fois chef chief aba pro donc troisième première chief na ngai ba danser skandé ba teni mo ebungaki président bien futanga te dans difficulté na pour na e ezaki kawana après ça bon na kofi il y a pas un problème hein promis ça te donc ba difficulté ko dans quartier la tesa yango difficulté na kuta na ngai pas kofi ko fait ngane te boza 2-2 mais parce que ngana naza mwana mama nanga mususu anaza mwana mama na bango alors comportement na ngai na ya mama abokoli ya mama mususu eza différent peut-être ngai na kozala na motema ya bomama mpo ngai Yolande ki chef nanga na oloba yango na marché même pas mot qui chef nangai qui chef nangai ezaki nazaki mama donc maman botanga maman ta bozaki maman tout danser so ezaki na kata groupe quartier la te so aye mudinyo so ba maman tabu aye donc voilà difficulté on a monnaie que non na kuti il faut na sala beauté na kuti na difficulté na kuti kaka ba danser bazali ba danser bazan poto ba ki sala affaire d'état ba nani ba bibiche hein bibiche wa kenya maison mère wa ba bibiche bakendaki États-Unis et bakendaki nini bazaki na Paris baki ba beti et après biso bazaki to ba nozela tante ozeli ba beni bayaki ba na ba patience toye to bandi ko travailler difficulté zaka ya oye baba pa et après donc tant ozoyeka ba pango répertoire dans quartier latin nga eza ana mutu si lelo non bosa no ndeni ngaso lobi nango che musique te musique bo te matana podium ko follow midi na kita quartier latin maman moko mais tant Kofi chante Antoine na yamba mo na zali boso na koti na bini donc rythme izalera biango wana. Voilà, merci beaucoup na ce que bazo comprendre ni tozo ke na masolango l'époque na bino banani bazara na ba succès makasi l'époque oyo bina l'époque to bina succès ni sindeni succès qui est non pour na époque na bino wana ya kala na lelo ba danseuse bazara vraiment na ba succès tende zeng na ndenge na bino te on a tenu ce qu'on époque na bino banani bazara na ba succès makasi donc na rolo ba tant biso to poto comme danseuse il y a des baya fifi il y a des baya zina nani danseuse ba lekaki bazaki belé biso siko to yaki et après ba Sandra Lina kokende ba BBC nani ba Kadi Shokita ba bijou anapata et après siko ba biso baya yo to ye to siéger na ba mami Itazuma vous comprenez nde to yaki to poser bongo et après tant que mo longa na biso msa on pe ki danser on pe et comme on pe ka sima loboko danser ça zo baté so sa nini mais biso to no bi na ebike tant na ye danseuse na tchango un an boulot et dans boulot pour moi je fais la littérature quand yo sala na rosa no pe na rosa pe mission vous comprenez parce que bino bosali nini bosali littéraire au ça droit ou soit tu rosa pe magistrat tout pour rosa pas avocat vous comprenez mais sikoyo mais biso to côté na danse Nathalie ngabi mais danse moi nanga ki chic vous comprenez mère nanga na fouter parler malgré les lots na lota il veut sembalemba le 27 à la 28 chérie locataire à lota kako ngana lota suko lopanguti ngamo na za propriétaire donc biso biso te na lopango na locataire te na refa na ba na ba locataire te maman nanga ko sana locataire te maman nanga uta locataire te donc tozali maman ngai et mes enfants c'est tout grande sœur nanga ya liboso à Paris Sylvie Bamela je vous salue je te fais bisous et grande sœur nanga Mbale Adrienne aza déjà mariée et troisième Yvette et Lubu Veda aza mariée et ngai quatrième et notre cadet aza ingénieur tonga bat basali aéroport Angili donc eza bango bana bakati wana donc ba sala
donc tout ça locataire toi locataire voilà merci beaucoup na bande on sur bazona na sur la www.com Tokos mondial bonne fête na ba congolais news to baza partout dans le monde là bonne fête na bien news tout parce que ça pena le pena mokolo indépendance chacha tozi to beta pe li solo mambo ils rené na mincho o les actualités ko fait le accusé par l'un de vos danseuses Bobina Kala par rapport à un disque avant violé bino et tout ça la bani mais on est personnel ça et pas na yo moko mais qu'on peut expliquer biso bande ko vivre en déni. Est-ce que mon père Wazaki ko bana bino ba danseuse na ye ou quoi? Ah non. Ngai na bi na respect nyonso. Mon vieux bonne fête de l'indépendance. Dans un Congo démocratique. Oyebi ke mingi ba bateke ba bi na bon signification démocratique té. Au moins là on mususu mto proposer aux endroits. Ya lobake na sala yango ti. Que oya monique a osala yango cela veut dire au lobby a ngamonde na lingi tu es démocrate okoki ko sala o nyonso yo lingi Congo de la liberté donc o sa nyonso po na loba Koffi Olomide a violé danseuse na bien ba si ebele ba na mboka ko faire la bonté ka ba danseuse quand danser ça ko fika ka violer ka ba danser bela bas ko fait ça na basi ba clip ya ba ndenge na ndenge na to mona fille mote ba sana ko fi clip aye ko fait violanga ay kepe bengi pe bino pe ba journaliste abi ba journaliste boyebi ke ko fait auto violenga bano quand même na ba chambre de bogo zo chambre nini ndeto zalaki wana ezaki peteke bozo vanda wana minanine netokolo ba mutu mususu utani ba nini bambandaka o président na place of vandate ba danseuse mususu nde basaboe omona asenga mama mi apesa cuisine na loba na otanga kombote mama mi apesa cuisine na place of vandate ce ko fait autant la danseuse na ngai abina na groupe na nga aza ba mona na ba clip na nga akene ta mususu kolela pisika ko vanda ke no vana sima ya mutu quand même pata kutu biso mope tout temps to zape na quartier okobora pe fufu pe mobola pas en face na bino okobora ngote faut pesa mobola wana tant mutu aza en place té ngala na place au van donc ngai né na hôpital ya Delvaux au mon hôpital Delvaux ya ba sœur à Delvaux bini wana na côté ya Saint-Sacrement né à Delvaux na on na fini masikita papa na nga 4 na pralima mais séparation ya père na mère na nga yango ne mutu et ça la teke na ko ma danseuse zai ba loyenge ya ba master ne mutu ko misa biso toko m'appelelo to banda oyemba parce que ami na ngamo Francine je te salue azaki danseuse ya Blaise Boula. Et après peu mon attend sur moi to kepe nini ya Blaise Boula ba repa Blaise Boula nini mais ba concerter maintenant na ko kota na groupe quartier latin na ko expliquer petit frère nanga oyo aza ingénieur lelo parce que wana zaki no moi muke na ibsenga bebi ke na to kota bi abi OK kote pas Koffi ke na yo Koffi ba poto pamba pa poto tambola ngana salela 3 passeports plus tenalier na passeport ba ko changer les sous biométrique vous comprendre to tambola pardon mambo ba viol wana to luka pe esika pe bon viol ngo pe boye na kata lopango ka bo ba ebele ba violo gangati c'est moi linga te bon atu so lingaki ba violer yo bat net bana net to sa mission na terrain te ndeto za bo ko tsanga pe na kasa ka o violer ngati Poni na ko panza ta pa puisote pona linyango te donc on a pensé par puisote na moi makaso ti o violengo sili si c'est que na ndemi wana a violté en plus benenge za bona to mona pété ngana na besoin na yoka fi moko ko faire ça na clip aye alobi ko faire violaki. Maintenant qu'est-ce que tu diras na bato ba loba yana ko fait le mda na ba danseuse na elo na loba ko fait le mide ko bimana danseuse moi si kitoko azaka tenter to misu elulaka motema enzimi pe nzoto esali buzoba vous comprendre peut-être moko kozala aye okoisama c'est exactement mutu wana akoisama na badanseuse nyonso anga zanga mosa ko follow midete nga
ngaza mo sa ko follow midete en plus pe ngana bando sa musana nga na bando zo pe ta ya ko solola na président vie privée te na yebi ke Yolande oh chef na ngai nini ote président to kende nini ote concert ezali na posa bola ta bakuir wana ya rouge wana na babodi na wana piscine te bakuir na wana babodi na wana ya noir wana président lobi bon d'autant oti na nga didesi kwaza auto azali na petit na chai kaza azali bat baza wana siko zo be violer ngai na moi flair c'est nga mona mdibe za violte ya isa violte to tika mama ba viol wana to longwana mama ba viol so za ki place wa vanda ko lo ba violte pour na koza peta msusu esika vanda ezate na mo ko se batu makambu omoni ba ya mu banda wa yabo omoni ya mu buti ba yebo ba yana banda violenga pour avoir quoi. Mais pardon, quand tu prends tes écarts qui ont le cas, mon point moi, donc c'est un bambou, beau, zobalouette qui a fouca, beau, fan de panne, qui n'était pas placé un peu, bandon, musicien, chef Fali, on a toujours chef pour Yaloba, à l'onga quartier la tête, mais a mise en disponibilité indéterminée. À l'onga quartier la tête. Chef Fali, to bavanda, na voyage et tozaka nango to beta tour ezaki ya nini ya ni quoi danger de mort chef Fali to vanda ba chef Fali ba vandi na ndako kuna biso vandi mo baba ndo violé ba ba soleil wana ba kusa nyoso wana ba nani na so ba so wana violé ba oh mais moi est-ce que on se ba violé ba tout ba fanza so ba mi bana baba c'est ça maki nani oyo nani Merlin Bouton avant n'est pas kakol nana vanda viola non lina no violé Merlin Bouton chef d'orchestre bon ça chef d'orchestre oyebi ke ngalo ngaza bonga na sala orchestre nanga ngai petit nanga rigo to ke to beti parcours ya be mission tamsu pambo to to zongi boye 22h rigo ke palente bon na 26 koti moi na pona violé et ça sens et ça que muto ana tali na place to ke dokota na to komona bayana biso bayana na ya zaiko bayanina bakota ka maki pembe na biso na bel-air na monga fula bakoti maki pona ni peut-être dans ce présent bango ba makambo kaka aboya ki nepeka ba makambo eko makoma hote avanisa ba danseuse asala ba ngusabo lelo ke na mo fleure okuta a una lion auna lion na zana na didisona del plus le 7e Serol voilà tout beta quand on est toujours très charmé fidèle téléspectateur toujours continuer l'émission on en parle vraiment le photo le bela quand des photo le bela merci beaucoup ya il a claque nyo ka prodona sur ma caméra a dit montage ma butu ye montation bango mais nini ko ba président ba mana ba danseuse na bango botika botika nende wo mo sur apporter fena biso mon power plainte pas dans la niveau wani mambona ngana yemi na ngoti oza concert c'était pour makambo et puis moto besi eza surtout pour na yango nazoloba ozangi place ya kofanda okosani voisin a violer pour ba peso place ya kovanda yoka isi na bapoto ndeni nini biso grand sœur aza na poto po bana batante bazana bana bapoto tozana bazada na basiège na bango ake okosani ke awa na mboka wa nani ministre mo boye alingaki asale mabe yango wana ake kovanda akimi mboka o comprendre eza pe na muto mususu atalika be na ba Congo oyo nzambe na ngai ngana mama na soto fana na studio to da 8 nazonga suna ba Congo tsaka na mamukela ga likamboka ya lukutaka oyo kaka ke kuna bien balingaka ba violer biso poso to zongi simbate ya nzamba zali Dieu juste que ça soit ote tam susu alobaka to boite batu balobaka kofi omoni nga bayani na zabo kofi na ibisanga ta Yolande kota na chamba na kanga bilono biman paunanga atikala alobana ngaiti mais eza pe na batu mususu pe asali pe mabe ve pas lobine mais tant yo tambola na miemia otambola zo se respecter nzoto na yo okendo lobaba n'importe quoi ti mutu wana azoka toujours na valeur to tala biso pe lokwa za biso stokoli to yo mona ba danseuse mususu pe ya bana mike ba moya été pardon moi j'ai des enfants
sika na sa nini na yebela na sala makamnanga jamais loka na saboye na yebeli na sa makamnanga na ke loba ko folo mide wala afiola ngai ko folo mide wala asala ngai bo même bana ka batanga na mbonga quartier la terre soki lelo na somba lopango wana eza pe bagasa quartier la terre lelo pe so na osala be mission na okutana pe na olia ba mbongo ebele pe epesanga pe ba privilège na sesa ba mikanda ba bani ba bilo ba voyage na utozala na kindu na utozala na kindu ba le 20 mai awa na zala na kindu na fa na lali ba pongi et pas fait na biso mo prêtre moko ya honneur ya mboka o na fa na kindu kindu esi na ngwa titi eleki papa e osala nga lisusu lobi siko ya kaka ki quartier la tango ndeto otambola yango kaka ki quartier la tango wana yango ne fula biso ki quartier la tango wana yango na to vivre bien ki quartier la tango wana to za poser to za pe respect yo lookinga po na nini okanga pa bebe chanda oyo kenga na quartier la tango yango wana moni ke o mimingo lobi na ngate yaka na to kana kama ko fantuka likambo wana ezaka ka kozanga sika ya kovanda nde muto etindi aloba biloba loba. Merci beaucoup. Toi, chers fidèles spectateurs, tous continuer à risquer des classes mondiales chez Game Marginal Mobutu jamais na bossa na sola randé to sola giwana. Karine Mokonza touché ba ex danseuse ya kala et surtout pe ya quartier la tête boni Sandralina à le bila qui soit des abino ba danseuse to ya karabozala na elote. Danseuse à kala quartier la tête. Ba danseuse à kala quartier la tête ndinde na kwa nini? En général, il y a ba danseuse nyoso ya kala. Karine Mokonza avanda wa. Avanda wa. Karine Mokonza sala nini? Journaliste. Journaliste ya nini? Pota ba journaliste te toza mami lela ya biso basi efala yin toza na Jimmy Kolesha toza na nani vient na biso apo ipani ya landa ba kota ba RTNC toza suna nani ya Virginie Manganga zikisa bango ya ba gros bisous bonne fête toza suna nani arientka jinga kuta za ni swate nani susu Noëlla Madinga madame Songi bonne fête. Bonne fête de Songuer. Nani lisusu. Donc yo motana. Siko nakati wana yo lingo klasenga Karine Mokonza za koteni. Ouais yo mo ebinde koti. Karine Mokonza journaliste ti. Ya ba ya premier ya ba chroniqueur news ta baba. Bon la reine. Mami Lela. Ziki sabango. Ya. Tala, en tout cas, mon vieux, mon président, mon vieux a manqué Koffi Olomide respect. Mon président, mon ex-président Koffi Olomide, message au Tindelanga na sala buzoba na tika buzoba. Et puis président Koffi Olomide. O ya sala ba danseuse ya quartier latin, o ya sala na vie ya ba danseuse. Ba danseuse ya valeur o ba sana kata mboka numéro 1 ya Koffi Olomide. 2 na mona BCBG, 3 ba pesi so ba na maison mais banda balinda balongwa. Banda balinda balongwa na maison mère. En tout cas, ba pesi biso to mona ka ba mamu ba komo osambouye ka ba Nancy ba Renalte ba osambouya kaka. Mamu pena ya ba danseuse. Totikela fait na biso mon pa Karine Mokonzi. Oza journaliste. Biso to ba journaliste te. Yo journaliste chroniqueur oyamba kaka danser artiste musicien ou artiste danseuse ou chanteuse ou chanteur. Soki okomo kota na ba vie privée ya ba danseuse. Biso ba danseuse toze belé so tobi to sangele to qu'est-ce qu'on a ba journaliste oyo lobi oza oleki bango pona to moni oyo lekite ozana nuna se mikiti sa kozana ngo mikiti sa ko mimatsa te ya ono nzambe na ngai na ebité bon réponse on a répondre etala Karine Mokonza za lokwa matitso bafuzoli ata usopi mai pe botati abi baninga batika na poto bakenda ba poto bino kana kisasa bo souffrir otika kokima na poto eza ko vanda na poto te pour se préparer au kende poto tout à fait namona Patience Bembo a aux États-Unis aye moi kenane ba Côte d'Ivoire na ye amobo pa beti sou ba tour na ye banini mais ngana lobaka j'aime beaucoup ma mère. Au moins, quand on a maman, maman, est-ce que vraiment lingaka papa, papa vraiment lingaka maman, est-ce que nga vraiment naza fouille ya bolingo. Au moins, maman, papa na biso photo lingaka bango.
le quoi toza ba artiste to ko tika mama biso na to pesa ba mpongo ti to simisa to kei après to mo luka ba mama ba makambu ti nga na loba na koko longwa bitala na loboko to e ba déjà mon oui pardon ça ça déjà que ça déjà ton déni mon oui pardon wana ezana wana ezana no makambu wana non azamba nani azamba sanani toyoka bon tomonaka ndini omoni babilo mususu tant to oloba olinga mobali il faut tala ba image ndini oyo olingela mobali oyoka mobali wana na Fabrigas oyoka mobali wana na Héritier oyoka mobali wana na Joueur kingani oyoka mwasi wana na kingani oyoka mwasi wana na kingani tozonga omoninga na basa ba leader tout nanga pesa na valeur na site jima pata nga yoka ma pata te na yoka ma pasteur no ma pata maman exaucé ma pata maman pasteur ma pata maman na Gladys dala to lurate so kamboza na ngote o bando loba o yo za fiancé yo za soki nani ngala kende émission ya Karine Mokonzi na ke émission ya Karine Mokonzi wana osala soki émission mo soki ezaka na nini numérica asa numérica so pe nini ngwana 23 to bima banga ba shege shege oyo shege to bimanga bi o banga shege bondeni o shege biso o te ya na to kende biso na to bano bima ya nini ko bu bimisa biso to koma na nini ko car izalete ya bu bimisa biso to ya boulevard to so nini transport ba bimisa yesko ba tamaka mona ba shege ibe téléphone shege ibe nga shege ko iba téléphone te eza moi qui ça banga ba shege ndé mwana kinywa abota manakini ya bon bota manakini la kishasa ngana ibi Karine Mokonzi kiritigo na la samba o kiritigo na samba ngabe na beta tu na la samba na beta tu na la samba ka ndenza la ra fâché pe pas faire ngama kiritigo o ya ba fazel o kiritigo mo ki sans kalba kiritigo pezali yesko azaki kuna yebesko azaki kuna ayekuta oyebisa ngutu ayabenga bishumso ayobenga sune mission voilà pas un journaliste ko to pas un journaliste boya zaki journaliste boya journaliste on peut toyeba te so bozotanga on peut so to bosa nini mami le bo na recruter avant journaliste bon ezapeka mboka na biso eza na ngopeka ka na ba laisser aller mo boye oyo mutu azwika ta téléphone na ye abandi lobi azwi mupende na ya che boye po fo la te lamba kochaka mupende ka te mo lo amukuse okangi ba minu na yo na ba nini banzela ya linu na ba fantasy o lobi kombo ezate tant bazo monoka ka si non il faut tangaka kosoma nga somba lupangu eza na nini na na mukongo ya quartier na sima mukongo ya quartier la te singa ya yoyo na longwa locataire ezali na mukongo ya quartier la te ka quartier la te wana somba lupangu siko nga na sombi lupangu Nathalie bongabi mama nga na ko kasute ba grande sœur ba mère ba nini ba tongi palais toluka eloko lia natangisa balifanto nanga mon petit lifanto nanga za na Vita Junior et l'autre qui langa na Vita Junior kala troté nga mona banda ko betele mo ba documentaire na ba stade wana titi aya na ba test na déjà wana déjà dans ma tout de salama Karine Mokonzi ko tumbola ba danseuse ti kotumbola ba danseuse poso tumboli ba danseuse eza lokolo otumbola mama chala mwana na mama Bilabel po bango bazaki ba danseuse bakomi ba chanteuse donc obandi da ko lobana ba danseuse na ya kalaka po mama chala mwana za ana Kishasa mama Bilabel za ana Kishasa olingolo basko mama Bilabel na mama chala mwana ba ana mapangu te basalelo monte ba danseuse ba ana Kishasa awa basalelo monte n'importe quoi yo fotika musala ki journaliste lukata o bandokenda ta ba braza na yo somba ba kato na yo so ba biloni bateka kuna na banini na bangambu kuna oteka kyo bando ya koloba ke ba danseuse ba na elokote ba danseuse ba na elokote yo oza okimi kofi na poto okimi kofi na poto pourquoi pas ko loba po zaki tamsu na mwelo no mo boye mo pe oteki yango pe boye tamsu so sali pe boye okepe poto yi ki danger na ngwana ki danger ngwana ke okimi kofi na poto kimi danseuse okimi na poto loba ke onga na poto te souffrance à poto
Voilà. Ah oui. Merci beaucoup Yolande, vraiment on a monté un peu sur poto carbone oui. émission vraiment comme Nasuka. Merci. Oui, merci na bato tout ba landi biso aussi faut ba dédicace, il faut conseil na bato. Si il faut conseil na ba danseuse na ebito ko lobani. Oui, conseil na ba danseuse na biso ya Congo na linga bino mingi. Nakuta na bino pas vraiment mais il y a yoyo na saka ya na bino po ezala koko. Ezala mama ezala mwana muke mukolo abenganga ka ya yoyo donc ya na bino yeyo apesi bino conseil bo sala musa na bino bien bo respecter musa na bino président ba groupe ba mana na ba danseuse ba président o babimaka na ba danseuse ba président yango to loba ekozala président alingi na epe yote tellement que oké ko refuser na mboka moko lobitika na kosaka likampo na zwa mukanda wana ndenga na ebiti ponga na tiko bimana président monté je salue président Weranson respect ici de Jimapata je salue président papa chéri Jibem Piana je salue Kofi Olomide mon ex-président et je salue aussi Ali Lyon bonne fête à tout le monde bye bye bye. Ouais, voilà, merci beaucoup. C'était là Yolande ex d'Assez Yakofelo de Tobeti Masolo par rapport aux le cas 42 Toba actualité nous oblige de parler. Et on a une émission on en parle vraiment Tobeti. Merci beaucoup na Emenda la fille des promesses. Elle est là-bas na Célestine mais on a soirée tout na à France on a à Paris, Bazara à Moro et l'unique. C'est-à-dire Azara à Karaï. Merci beaucoup ambassadeur qui j'avais copié la France est déjà contrôlé par lui-même et même Emile Bekopé le roi des Rabat. Rendez-vous pour la prochaine numéro pour s'abonner massivement et belé vraiment il y a Tokos Mondial. Au revoir, bye bye.